Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Mbote bandeko balandi bisika nyonso bozwami na Congo Check Check. Ngai oyo ya bino mama Jose Mujinga, nasi nakutani na bino awa mbala na mbala, me lelo naye lisusu mpo tokutana na lisolo ya kanda. Nde lelo lisolo namemeli bino mpo na kolakisa kanda monene na yango mpe suka na yango ndenge ekomisaka. Na lisolo ya kanda lelo namemeli bino ezali na recherche oyo tokendaka koluka bisika na bisika na makambo oyo tokutanaka na yango, bato balobelaka biso, tozotala bato ba maladi na ba hôpitaux na bisika nyonso. Okomona muntu ayebisi yo, tala ngai boye na boye, ngai na perdre muntu boye, kanda mama bondela mpo na biso boye na boye. Yango nga mpe nasepelaka na ya to partager na bino elongo, bomona ke kanda ezali mabe, kanda ezali malamu te. Baoyo nyonso baza moma oyo na mwa kanda, bokoki kolanda boyoka ke kanda ezali mabe. Lisolo oyo nazoyebisa bino ezali lisolo oyo ya bato nga nayebi mpe na bakombo na bango. Histoire oyo namona na misu ya kanda. Ezalaki ndeko moko abala mpe azalaki elenge, atanga, azalaki kotonga na atelier na ye monene, aza kotonga ba bakose, ba biloko nyonso, ba pantalon, mais couture homme nde azalaki nango. Abala mwasi na ye, basali mariage, bakoti na ndako ya libala, mwasi azwi zemi. Ntango mwasi akei kobota, mwasi akufi, atiki mwana mobali. Ndeko wana na pasi wana alobi, ah, ngai elenge boye batikeli nga mwana, nakobala noki te, il faut nabokola mwana na ngai. Chaque jour aza komema mwana ye na atelier, ye azotonga mwana kuna, bato mosusu bazoya bazoyoka mawa. Abokoli mwana na ye wana kaka na pasi wana, asaleli ye miliki, asaleli ye potopoto, asokoli, ta nyonso aza kopase na mwana kaka na atelier wana. Balandi mwana azokola, mwana azodevelope, mwana atambola, mwana akoli. Alobi non, nakotikala boye te, il faut nabala. Aye kobala mwasi mosusu, mwasi abandi kobota pe, me mingimingi azalaki na mwana na ye wana ya mobali. Mwana akomaki na age ya 16 ans. Na ba 16 ans wana akomaki koyeba pe makambo ya couture. Bino nyonso boyebi soki moto azosala mosala oyo azosala, mwana pe asalaka kaka mosala wana. Aza kotinda ye, kende osomba ba bouton, kende osomba ba etirette, biloko nyonso ndenge na ndenge, boyebi ndenge moto atongaka. Mwana aza kokende osomba biloko wana. Mokolo mosusu ayambaka client na ye moko na bilamba. Bilamba wana ewumeli kaka ndenge ba tailleur bazalaka makambo, kowumisa biloko ya bato. Aye koderanger ye, atindi mwana, alobi kende na wenze osombela ngai ba bouton, osomba ba oyo oyo nyonso, naye kosilisa mosala wana. Mwana, bandeko, tala bana mike ndenge bazali. Mwana banda akendaki kokende, mwana akendaki, akendaki epa mwana ya tata mwasi na ye wana mpe azalaki kosala pondo. Ayebisi ye, ezela fufu, mwana moke, vanda zela fufu. Mokolo elamba kuna na papa benda bika, alobi noyo elamba na ngai, baswani lokola babetana. Mwana mpe banda akendaki, batindi mwana par exemple lokola ba 10 heures, ti mwana ye kobima 16 heures. Ntango mwana ye, papa nakanda ya ndenge papa wana aswanisi ye mpo na elamba. Aye komona mwana, aye atuni ye, yo banda natindi ozalaki wapi? Mwana alobi, o te, nakelekele epai yaya, yaya alobi navanda nazela fufu, nazeli nakanda wana. Papa alobi, zela mwana lelo ndenge nakosala. Ntango papa alobi bongo, alobi yaka, mwana ayoki bongo, mwana akimi. Kokima mwana azokima, papa kanda esali ya makasi. Bandeko, papa azwa boye, azwi ka ciseau, aviser ciseau. Bandeko, ekei ti ekoti mwana awa, ekwei mpe te, etelemi. Mwana kimi na distance ya mwa molai lokola basi parcelle, akwei. Yango balandi, bandeko na ngai, mwana na mbangu wana. Ntango mwana akwei, bato balokoti mwana, papa na nsima na mbangu. Nzoka mwana azomona papa lokola azolanda ye lisusu mpo abeta ye. Papa wana kanda esi esili, amoni ke ngai nasi nasali crime awa, nalongola ciseau, nasimba mwana. Mwana mbangu, papa mbangu na nsima, bato nini batala liboso, mwana akwei. Abandi histoire kaka ndenge papa atindi ye nyonso. Bato bayambi mwana, balongoli ciseau, bazwi papa na maboko. Papa baye kokimisa, ya kokimisa epa bato, kanda eza lisusu te. Papa bakimisi ya atelier, bakei batumbi kalikile. Ndenge bato bazalaka, soki likambo ya boye, mwasi wana na bana ki bakimisi ye, bazalaki lisusu na eloko te, biloko nyonso ya ndako tu. Mwana akei na hôpital, mwana akufi. Bisika bakunda mwana, papa azalaki lisusu te, mwasi ya papa azalaki lisusu te. Ekomi kaka bato ya quartier, connaissance nde bazwi mwana wana, bakei kokunda mwana. Kingo evimbi, mwana akufi na 16 ans likolo ya kanda ya papa wana. Kuna papa akei kovanda na village moko boye na mboka. Mboka wana, papa azongeli vie na nsima. Soki ayoki kaka moto anyingani, akanisi ke bakoya koyebisa ngai ngai nabomi moto, ifo nake kokɔta makala. Mboka wana, papa abandi kuna, akomi bilanga, akomi kosala bilanga. Tala mosala monene asalaki. Mama mwana wana akufi, atikele ye mwana bebe. Papa abandi na mwana wana, mwana moke, bebe, aboyi nyonso kaka mpo na mwana wana. Tala kanda ya mokolo wana, papa abungisi mosala wana monene na seconde, na minute, likolo ya kanda. Bandeko, papa atikali na souci. Akomi kaka soki amoni mwana ya âge wana, papa akolia te. Vie ya papa ekomi ya mawa. Amoni ebembe te, ayebaki te ndenge ndenge basali mwana, mpe ayebi te. Film wana ekomi koyela papa aire nyonso. Soki avandi, papa azolela. Soki avandi, papa na mawa. Akomi kosala bilanga oyo akanela te. Papa aye kozwa maladie. Bandeko, na maladie, na maladie, papa aye kokufa. Papa akufi, esengo ezalaki lisusu te. Yango omoni na kolukaluka, tolukaka toya koyebisa bino na grâce oyo tozwaki na Congo tek tek. Toza na makambo ebele ya koyebisa bino, temps nde ezopermettre te. Yango omoni nazoyebisa bandeko nyonso oyo bazalaka na makambo ya kanda. Kanda, libala ekoki kobeba na kanda. Okoki kopesa mobali na yo, ata opesi ata poison likolo ya kanda. Okomona motu mosusu, oyebi te likambo, vérifier te, oyo bayebisi ngai aza mbanda na ngai. Ozwi mutu wana, otia ye ata mbeli, osali ata likambo monene, omitrouver na makala, na cachot, vie na yo ebebi kaka wana na kanda. Kanda eza eloko moke, esilaka mpe moke. Bosala kaka ka omaîtriser kaka likambo bayebisi, olobi: "Ah." Okomona kaka likambo wana eleki, olali boye, likambo wana eleki. Yango omoni eloko wana nde naya kobetela bino lisolo. Bato bazalaka na kanda, même mwasi azoyebisa yo te, ozokosa eboyi, discussion ata ya moke na ndako, eluto enga nde na tiawa, ozwa ata mbeli pa, okoboma mutu likolo ya kanda. Batondi na baprison, mabala ekufi, batonda na bacimetière likolo ya kanda. Yango lelo tokutani bongo na oyo namemeli bino moke mpo na kolendisa bino bolongola kanda. Bamama oyo bazalaka na kanda toujours, mpo na lelo nayebi ke bokotika kanda. Tala mwana 16 ans, Mbinga ya mwana, mwana kitoko. Papa wana asali perte, papa mpe aye kokufa. Foyer wana ebeba kaka bongo likolo ya kanda. Na moto oyo azalaki koinsiste mpo na elamba, kanda kokenda kobundisa tayere, ewe otongeli ngai te. Biloko wana esalamaka mingi. Okopesa elamba, okomi na moto wana, etongela ngai ye, eboye na boye, eboye. Elamba wana azwaka yango mpe lisusu te. Akenda, bisa azonga mpe te mpo bayelakisa ye ke ye nde aswanisi papa wana. Bandeko balandi, yango wana naye kolendisa bino vraiment bato oyo baza na kanda. Tala likambo ya kanda wana ebandaki na moto oyo akende kopesa elamba na koswanisa papa oyo azali kotongela ye. Papa wana kanda eleki, amemeli yango mwana. Ntango mwana ye asalaki eloko wana, ezalaki na makasi na ye te, ezalaki peke akanelaka mpo asala yango te. Esalaki lokola accident moko boye eyelaki ye ya Satan, edomine ye, asali eloko wana oyo babengaka ke involontaire. Après biloko na ye nyonso ebungaki, kanda wana na biloko ya bato oyo ezalaki wana ya valeur, mokolo wana ezalaki lisusu te. Bato bazwi discipline koleka leta, bakateli ye likambo koleka leta, batumbi ndako kaka kanda moke wana. Ndako na ye ya ndako aza kolala na ndako, mwasi wana na bana bakenda mpe bakenda, soki bakenda ndenge nini, ye bakimisi ye ndenge akomaka na mboka wana, amiyebi mpe te. Bakimisi ye yo bilamba basi balongoli na kobeta oyo ya makasi. Mwana amoni ebemba nango te, papa akomi na bilanga susi, papa akufi likolo ya kanda. Yango nazali koyebisa bango, ero moto mosusu aza na kanda mpo asala likambo, tika kanda wana, zwa molimo ya Nzambe olata yango. Botika kanda, bamama baza na bana, bana bazali mapamboli oyo Nzambe apesi biso. Bango wana nde bato tolukaka bango, bango balukaka biso te. Me totika kozwa kanda na bana, kozwa ba decision ya minene. Mwana wana kokende kotika ba mosusu bakende kotika bana internat likolo ya kanda. Ayoki ke mwana wana internat abeli akufa pe. Po mwana oyo azoyoka te, azoyiba, eboyi na boyi. En tout cas, botika, botika. Yango lelo namemeli bino mwa moke oyo. Mbala ya nsima tokokutana lisusu na ba recherche na biso mpo na koyebisa bino. Nabosani te mokolo site oyo apesi ngai libaku malamu ya kokabola na bino oyo ngai nazoyebisa bino oyo. Na mosika mwana na ngai Yvette Masanga Naomi, na koko na ngai Prince Ndal, na bokilo na ngai Ndala, napesi bino mbote mingi, mbote mingi bisika bozwami na Etats-Unis d'Amerique.